Eza mawa makasi. Natali ba video ya mwana mwasi, soki mutakala mama nani Makongo wana, soki mpe Makongo okazoloba wana ya ata boza na problème na moto, bokokoma na niveau wana te. Mponi bokomi na système kaka Bakongole, soki likambo il faut kosala boye, kosala boye, kotikaka moto mutakala. Obiki mwana mobali wana, oza mwana osungi te. Biso mosusu tokóma na biso bafragile na misu, bunda koya kobela na misu. Ah, Makongo, soki ma Makongo obiki, tozoyeba ngai nakasaki naa na kati ya zamba wana mutakala. Tolelo sona ndonge bana mama eza nango te. Mpona koloba, natali mutakala évidemment, na efasango mbala moko. Eza bavideo moko ya bamalédiction. Ndeko mobali, osungi te. Ata azalaki na problème, okokoma na niveau wana te, kotika moninga. Congolaise akoma kaka Congolaise, Congolais akomaka so likambo ke kopubliaka motu mutakala. Yaya, bozalaki bino mibale na ye na chambre, mais mpona nini okokoma na niveau ke ata kanda yango boko? Soko olandi bongo, basi ya basa manière, mibali ya basa manière, parce que tout ça, c'est la eza sagesse, eza intelligence te. C'est que vous êtes des mal éduqués. Siko nalobi yo vraiment, motu ezosala sikoyo yo publie ndenge wana, siko mpo bato basani mama Kongo na kosunga okataka bapoils. Seke bamitakala mpe ya bongo, mona bosungolaka mingi na mai ya moto. Tala ndenge ekomi. Basi misusu mpe ya motaka wana esalinga kitoko, esenga nzoto pio. Ata azalaki na kanda no, ndeko, nokokokoma na niveau wana te, kopublier ndeko na ya mwasi ndenge wana motakala, na ndenge aza kopanza mpe makambo lubai nyonso molili wana. Soki nseko akoti mama mpo abima, ekomi keba nyoka. Congolais, tochange comportement. Bosungi te, bokomaka likambo moke kopi. Siko quelle éducation on va donner, tokopesa na bana biso? Est ce que avant vous bosala eloko ya ndenge wana, conscience na bino mpe eza calme? Vraiment. C'est ça que je voulais savoir, yaya. So bosala babêtises na bino, mais babêtises mosusu wana ya baintimité, botika yango. Oyebi moto mosusu na se kuna aza vilaine, mosusu mpe vilain. Mama mutakala wana, ata bakabeli ngai yana kozwa moto malamu, nalia nanga, nalia nini, nalia bitabe na nini na mai, namela posesi bamitakala. Ye madaila. Bamitakala oyo eza okutani nango na butu ya mosusu, oza na sakuitu, oyo kosutuka bonzo kolali mama moko ya kala, bamama oyo banda kozala na bopono, bamitakala na bango yango wana Sara. Soki mama Kongo, pardon, nabenga Sara te, pardon, limbisanga li mama Kongo. Ah, courage. Bakanaki na garçon yango, nga bando kokanisa mosusu nazotala. Bakani makasi. Nazotala zamba moko ya mosusu, bato bazokima, nzoka nde motakala mama Kongo eza bongo. Mitakala kala ya rien, madaila ya tanga kala, ya tanga batanga baperi système ya bapoils ebele bongo na ifo kokataka yango buki derrière, otiki likolo ebele na kotolisaka bapoils bongo. Ya ntango balakisi nga na efasi yango, bango nakoki te. Okoka te, mais mpona kofinga bato baninga mbangu. Kokangi katre moko akufi na mpe mwana mobali wana, Nzambe amona osungi te, osungi. Mais oyokaki mpe elengi ntango omonaki motakala yango. Mais sikoyo ata problème mponi obi tobebisa makambo nyonso. Bokodiscuter na motu, il faut bimisa makambo, okobimisa yango makambo nyonso. Baninga misusu nyonso mona motaka na mali ebima na buzoba to ya Basénégalais to ya baekolo. Vraiment. Kaka biso, parce que buzoba eza ebele. Trop de buzoba chez les Congolais. Moto akopuye buzoba na seki, moto wana mpe akaka na lolenge wana. Bakongo, eteya yo. Vraiment, eteya ye mpenza. Mobali akolinga ata meko Dubai. Mais yo ozofanda na okoyeba mpe nde yaya conseil nazopesa, bozokota na mobali na mwasi, telefone bokanga. Tala mpe ndako bien mama, batelefone mosusu ya fixe ya ndako bakoma kotia mpe bamasolo. Okokota na loyenge te, kopesa Dubai na sa loyenge te, kosutuka bo otikali na kati, otikali na portable fixe. Ata na bafixe bakoma kotia bavideo. Nafungoli biloko. Les amis, excusez-moi, na oseka elobeli eh. Surtout bandako mingi okosutuka nani video video na ndenge kasi me batelefone tokangaki fixe mpe ezalaka na nini te. Naoseka elobeli ya ndeko, naoseka mama Kongo te, mais eteya mama Kongo. Mais nakosala yango te, je suis bien éduqué. Mpona bato bayebi te, mama Kongo eza ba compte à rendre. Bato afingaka nde bato ba piégeaki ye, basali ye boye. Babuki te, mais ezaka eloko moko soigne mutakala yango, bongisa yango. Erreur hamte esalamaki, mais mutakala wana pasi. Moto abimisi, moto asime ke moto abimisi mutakala wana bazalaka na rando na mama Kongo. Donc les gens ont compris ke ye moto atindaki mwana mobali wana. Namela nanga mai. Vraiment. Nalala ata kutu soki azalaka mutakala na mwana so baseki bapesi nga mutakala mama Kongo babi na nga mutakala yo na eloko te, non, so nanga eloko te mutakala nakufa. Nakufi. Nani Dubai bantu kosaka soki tali yango kesakaka malamu nalie nanga bitabi na mai na sisa pusa to nalala na ekeko mama Maria modele wana. Mama Kongo, eteya bino bolingi kosala bavantere mingi na vie. Namonaki mpe ndeko nanga Papi Mboma na concert te, nayebi te soki problème ni. Yo mpe longwa kuna. Na obenga ye. Les amis, mama Kongo bamutakalizaki ye likolo ya ba compte à rendre. Bato oyo afingaka nde bato basali ye bongo. Soki ndeko na biso ya mwasi akobongisa oza malamu, mais malheureusement on dirait mpe ezolobela eloko te, eh? Ya mawa na ya pasi. Yango kosambwa ya niveau ya boye, je sais pas. Bafrançais baloba yake des imbéciles qui ne changent pas. Moi, à sa place, nana se ressaisir. S'il faut nasenga ata bato nasala mabe pardon, nasengi pardon et puis après la vie continue. Kosala rando, kosala je sais pas, basalaka wana baclash ya mabe te, mais il y a des choses à ne pas faire. E bakofinga mosusu na bamakambo mosusu balobaka bisika mosusu bakɔtaka neti oyina kofinga bainfirmité ya bana bato ya bamakambo kosala te bandeko. Donc les amis, c'est ça. En tout cas ndeko na biso abeli motakala, ebelisi ye motakala, ebelisi ye. Et puis voilà quoi. Votez Fatshi, votez béton, votez Mwela. Votez Félix, votez Antoine, votez Tshilombo. Yo. F Soso Lamuka Sutuka Nguluma, toyebisaki bino bokosangana mpo boluka botombola Fatshi, bokokuta ye libanda ntina kati toujours be béton. Wa mwana wa Tshisekedi wa Mulumba, mfumu wa ditunga dia Kongo. Président le plus gentil, le président le plus simple, apesa mama besoin na public oyo asepelisa peuple. Comment ne pas t'aimer? Comment ne pas te voter? Ah, Fatshi béton, 5 mandats. Votons Fatshi, les amis, votons Fatshi, votons béton. Le grand journaliste Songanzila, votons béton. Congolais, fongola misu, nalobi fongola misu. Tozomona, tozomona te, tozoyeba, tozoyeba te. Kanisa malamu prophétie ya Kimbangu, changement na cinquième président. Ozomona misala, natuni banda Kongo ebanda, maternité gratuit, enseignement gratuit. Yosi oyoka boye, osi omona makambo ya boye. Fongola miso. Sorodiongo te, bazopola, bazondima te. Ah, Fatshi umela, Fatshi umela, oleki bango. Tala mboka ndenge ezobonga, Kongo ekomi poto, Kongo ezobonga bandeko, kala te Allemagne d'Afrique. Ah, Fatshi umela. Allez tous, béton na béton, béton na béton, Fatshi na Fatshi, Fatshi na Fatshi, mwelo na mwelo, mwelo na mwelo, nayoki te, béton na béton, béton na béton, yanga makasi, Fatshi na Fatshi, Fatshi na Fatshi, akoma mwelo, mwelo na mwelo, mwelo na mwelo, Kinshasa, Équateur, Grand Kasai, Ituri, Katanga, Sankuru, Bandundu, Congo Central, Lomami, Kivu, Mongali, Bakongo, Mai-Ndombe. Béton na béton, béton na béton, Fatshi na Fatshi, Fatshi na Fatshi, mwelo na mwelo, mwelo na mwelo, béton na béton, béton na béton, Fatshi na Fatshi, Fatshi na Fatshi, mwelo na mwelo, mwelo na mwelo. Ça, c'est la voix des coachs, la grande diaspora UK. Béton umela.